Matayo. Mokapo ya 12. Sima ya mwa tango moke, Yesu alekaki na bilanga ya ble na mokolo ya kopema. Bayekoli na ye bayoki nzala, bongo babandi kobuka ble mpe kolia yango. Awa Bafarize bamoni boye, balobi na Yesu: Tala, bayekoli na yo bazali kosala makambo mibeko na biso epekisaka na mokolo ya kopema. Yesu azongiseli bango: Bino botangi nanu te makambo Davide asalaki tango ye na bato na ye bazalaki na nzala? Akotaki na ndako ya Nzambe, bongo ye na bato na ye baliaki mampa oyo bapesaki makabo na Nzambe. Nzokande bakokaki kolia mampa wana te. Na mobeko na biso, kaka banganga-Nzambe bato bakoki kolia mampa wana. To botangi mibeko ya Moyize te? Ekomama ete na mikolo ya kopema banganga-Nzambe oyo basalaka na ndako ya Nzambe babukaka mobeko ya mokolo ya kopema, kasi basalaka lisumu te. Nalobi na bino, likambo moko ezali awa eleki ndako ya Nzambe. Ekomama na mikanda: Boyokela bato mawa, kasi botumbela ngai banyama te. Soki boyebaki yango, mbele bolingaki kokweisa te bato oyo basali ata mabe te, mpo Mwana ya Moto azali mokonzi ya mokolo ya kopema. Yesu alongwe kuna mpe akei na ndako ya losambo ya Bayuda. Moto moko azalaki wana akufa loboko. Bato oyo bazalaki wana balingaki kofunda Yesu, bongo batunaki ye: Mibeko na biso epesaka nzela ya kobikisa moto mokolo ya kopema? Yesu azongiseli bango: Soki moto moko na kati na bino azali kaka na meme moko, mpe soki meme wana ekwei na libulu mokolo ya kopema, akoki kobimisa yango te? Nzokande moto aleki meme. Bongo mibeko na biso ezali kopesa nzela na moto mpo asala bolamu na mokolo ya kopema. Yesu alobi na moto wana: Tanda loboko na yo. Ye atandi yango, mpe ekomi malamu lokola loboko na ye mosusu. Bafarize babimi na ndako ya losambo mpe bakei kosala likita mpo na koluka nzela ya koboma Yesu. Tango Yesu ayoki makambo yango, alongwe na esika wana, mpe bato ebele balandaki ye. Abikisi bato nyonso ya maladi, kasi apekisi bango ete bapanza sango na ye te. Esalamaki bongo mpo na kokokisa makambo mosakoli Ezaya alobaki. Nzambe alobi: Tala mosali na ngai oyo naponi. Ye azali moto oyo ngai nalingaka, mpe nazali na esengo mingi mpo na ye. Nakosopela ye Molimo na ngai, mpe akosakola makambo ya solo na bikolo nyonso. Akoswana na moto te, mpe akotia makelele te. Bakoyoka mongongo na ye na balabala te. Akobuka te nzete ya moke oyo egumbama. Akoboma te moto ya mwinda oyo ezali kopela. Ndenge wana akolongisa makambo ya solo, mpe bato ya bikolo nyonso bakotiela ye motema. Bamemelaki Yesu baba moko akufa miso mpo azalaki na molimo mabe. Yesu abikisi ye, bongo baba wana abandi koloba mpe komona. Bato nyonso bakamwaki mpenza mpe batunani: Ye oyo mwana ya Davidi te? Tango Bafarize bayoki bongo, balobi: Moto oyo azali kobengana milimo mabe se mpo mokonzi na bango Belezebule apesi ye makasi. Kasi Yesu ayebaki makanisi na bango, bongo alobi na bango: Soki bato ya mokili moko bakabwani bango na bango, mokili na bango ekokufa. Soki bato ya mboka moko to ya libota moko bakabwani mpo na kobunda bango na bango, bakokufa. Bongo soki Satana abengani moto na ye, azali kobebisa bokonzi na ye moko. Ndenge nini bokonzi na ye ekoki kowumela? Mpe soki bolobi ete Belezebule moto apesi ngai makasi ya kobengana milimo mabe, kasi nani moto apesaka bato na bino makasi ya kobengana milimo mabe? Bato na bino bango moko bakokweisa bino. Ngai nabenganaka milimo mabe na makasi ya Molimo ya Nzambe. Elingi koloba ete bokonzi na ye esi eyeli bino. Moto moko te akoki kokota na ndako ya elombe mpo ayiba biloko na ye, soki akangi naino elombe wana na basinga te. Kasi soki akangi ye basinga, na sima akoki koyiba biloko na ye nyonso. Moto oyo alandaka ngai te azali koboya ngai, mpe moto oyo asalisaka ngai te mpo na kosangisa bato azali kopanza bango. Yango wana nalobi na bino, bato bakoki kozwa bolimbisi mpo na masumu mpe mpo na maloba ya mabe oyo ebimi na monoko na bango. Kasi moto oyo afingi Molimo Mosanto akoki kozwa bolimbisi te. Moto oyo afingi Mwana ya Moto akozwa bolimbisi, kasi moto oyo afingi Molimo Mosanto akoki kozwa bolimbisi te na moi ya lelo to na ntango ekoya. Soki nzete ezali malamu, bokozwa mbuma ya malamu. Soki nzete ezali mabe, bokozwa mbuma ya mabe, mpo bayebaka nzete ya malamu na mbuma na yango. Bino banyoka! Awa bozali bato mabe boye, ndenge nini bokoki koloba makambo ya malonga? Mpamba te moto abimisaka na monoko makambo oyo etondi na motema na ye. Moto malamu abimisaka makambo ya malamu oyo elongwe na motema na ye. Moto ya mabe abimisaka makambo ya mabe oyo elongwe na motema na ye. Nalobi na bino, mokolo Nzambe akokata makambo ya bato, akosambisa bango mpo na maloba nyonso ya mpamba-mpamba oyo ebimaka na monoko na bango. Okolonga to okokweya na likambo mpo na maloba na yo. Bongo balakisi ya mibeko mosusu na Bafarize balobi na Yesu. Moteyi, tolingi olakisa biso elembo moko mpo tomona yango. Yesu azongiseli bango boye. Bino bozali bato mabe mpe botosaka Nzambe te. Bozali kosenga elembo, kasi bokomona ata elembo moko te, kaka oyo ya mosakoli Yonasi. Lokola Yonasi asalaki mikolo misato butu moi na libumu ya mbisi ya monene, ndenge moko mpe Mwana ya Moto akosala mikolo misato na se ya mabele. Mokolo Nzambe akokata makambo ya bato, bato ya Ninive bakoya kofunda bino mpe bakokatela bino etumbu, mpo bango babongolaki mitema ntango Yonasi asakolaki. Kasi ngai oyo nazali awa naleki Yonasi. Mokolo Nzambe akokata makambo ya bato, mokonzi ya mwasi oyo awutaki na sude akoya kofunda bino mpe akokatela bino etumbu. Mpamba te ye alongwaki mosika mpo na koya koyoka maloba ya mayele ya Salomoni. Kasi ngai oyo nazali awa naleki Salomoni. Soki molimo mabe etiki nzoto ya moto, ekokende kotelengana na esobe mpo na koluka esika ya kopema. Soki ezwi esika ya kopema te, ekomiloba, Nakozonga na ndako na ngai oyo natikaki. Ntango ekozonga na ndako, ekokuta ndako polele, bakombi yango mpe babongisi yango malamu. Bongo ekokende kozwa milimo nsambo mosusu oyo eleki ye na mabe. Bango nyonso bakozonga nzela moko mpe bakofanda kuna. Yango wana suka ya moto oyo ekozala mabe mingi koleka ya liboso. Ekozala ndenge moko mpo na bino bato ya mabe. Ntango Yesu azalaki koloba na bato, mama na ye na bandeko na ye bayei. Bango bazalaki na libanda mpe bazalaki koluka nzela ya kosolola na ye. Moto moko alobi na Yesu: Tala, mama na yo na bandeko na yo bazali na libanda mpe balingi kosolola na yo. Yesu azongiseli moto wana: Mama na ngai nani? Bandeko na ngai banani? Bongo alakisi bayekoli na ye na loboko mpe alobi: Botala, mama na ngai mpe bandeko na ngai bango oyo. Mpamba te moto asalaka makambo Tata na ngai ya likolo alingaka, ye nde azali ndeko na ngai ya mobali, ndeko na ngai ya mwasi mpe mama na ngai.